utamo kile kela ma isani mami buhe bele olelo ye banite isani babula mbote mingi na bino bande ko balandi ya vuva mu television etando ya bonsomi etando ya bona pe maile ya baindo etando ya bulamusi baindo na pungi matondo mingi na bino baibo pesa kabiso tango pengonga ya kulandaka emission na bino mokolo mwalilo oyo eko ya kukacha mabota na bino na tina ya kutangisa bino na tina ya kulimbulela kabino manaka na biso na kati ya calendrier africain o ezali bongo bokoko na biso baindo totondi bino penza botondi na tango pengonga o bozali kopesa na vom television elongola manaka nyonso bazali ko pesa bino na tina ya kulamusa makanisi pe kopesa bino boyebi totondi bino botondi pe topesi bino bambote balandi ya vom television banso na bisika yebino bozwami tango pengonga epesa mili biso o tokokaka bongo koyeba lelo tuzali mokolo nini na manaka na biso nde to simba bikomeli elongo na babuku pona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tuzali bongo mokolo mwa nkandu mwa mwambi na sanza na biso ya libwa lelo bosukisi ya bopemi ya mibale kaka neleko na biso ya kintombo mobu monkama na tukumisatu na mibale kati bongo na manaka na biso baindo tubali saka yango lisusu pena manaka bapaya hapo ete bosusuli ya malunga eko kabongo kuzala. Mokola lelo na manaka bapaya tuzali bongo jeudi le 13 mai 2021. Tukubali saka yango pambate bosula malunga eko kabukat na kuzala lulenge kani manaka na biso ezaleli pe lulenge manaka bapaya ezaleli. Kasi oye na biso singa na biso kusimba peko yeba ezali mingi penza manaka na biso na kati ya calendrier africain. Sukaka bokopesa tango pengo ngwana bino nakati emission oyo bino bebo koyeba ko manyola manaka lokola ndiko mopepe tango mususu kutu kuleka ndiko mopepe yanto singa kana bino boti kala ka branche na chaîne nouveau mu télévision pe na ndila emission ye mokolo mwalelo ya solo bande ko balandi to yebi ete to suka kaka te wana na kopesa kabino manaka mokolo kasi to kenda kapeli subongo ko tombela bambota ma elamu na bande ko na biso banso bae oyo basila ko bota mabongo mokolo mwalelo Gena boyike totombeli bongo na banso bambota ma elamu kimia ya fumuki mbangu kimia ya tata mokeli eko kalisusu bongo bakisela bino mikolo ebele na kati ya bomo ina bino na tina ete boko kisa maebusile ko yena yango na mokili wana tokeyi kotombela bongo mbota ma elamu epai ya nengwa na biso nengwa landu zola kiwembo bango basila bongo kobota mabongo mokolo mwalelo wana mbasi ya tata kiwembo elingona nengwa mabuku Nakacha libota ningo mabuku Toto mbeli bino banso bambota mape bo sepeli elamu ya bebe na biso ningwa landu Bango basila kubota mabongo mkulu mwalelo Tata kanisela bino na kubakisela bino mikulu ebele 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 buko la malamu Boko kisa mai oyo busile kuyena yango na mokili Ndepo na kangabise ngo biso mkote Toke ibongo lisusu kuna na iteni ya reji kotia lo yembo Pe kutala bonzenga bwa bino yaya Lo lenge bo bimeli pour que vous sepez la elongo mbotama ya mokolo mwalelo to sepez la elongo na bino Matondo
matondo mingi balandi ya vumu television wana tuuchi kosepela bambota maelamu ya bande kuna biso banso ba babota mamukulu mwalelo elongo na ndiko na biso ni ngwalandu zola bangupe basila kubota mamukulu mwalelo totombeli na bino pele suwa mbota ma elamu na koligia ete ningwa mabuku bobongisa penza deja ndaku sima na biso kobima na plateau vumu television tozo ya kulia komela tebi ete ya landu kiwe boza wana bolengela makemba elongo na wangila ndenge boyebi ete Yamop alinga kamini kulia wangila bolengela penza tangu tozo sili sagaka tozo kumambala moko kuna natina kusepela kukembela mbotama ya yaya na biso ya bebe na biso ya mbasi pe leki na biso ningo alandu zola iwembo mbotama ilamu matondo mingi bande kubalandi ya vamu television kaka na kati ya kukuba manaka na biso lelo lisusu kuna na libota mboma bazali bongo kukanisa ya bangondeko oyo asila kutika bango na mukili ya mulimo kuzonga tu asila kabungu kati na kukufa mokolo ya lelo basali bungu kati na kukanisa tata mboma kimpolo bango basila kuzonga mukili ya mulimo lelo nde libota mboma mubimba bakanisi nde kuna bango pamba te balobi to kabona kana musuni kasi na mulimo te lokwa tozali elongo nde bakanisi bango lisu mokolo mwa lelo tikete biso pe baitozali elisusu toka bula mawali susu elongo na libota mboma kuna tomoni tata mukele kuna tomoni bongo nengwa mboma kuna tomoni bongo tata mboma elongo na libota mboma mobimba tokabuli elongo na bino mawa obuzali kokanisa ya bino ndeko asila bongo zonga mukila mulimo mukulu mwalilo tata mukeli bazala na bango bisika bongo bazali po bakoba koya kosunga biso awa na mukili ya musu matono mingi balandi ya vamu television tozali seko koba na kati ya manaka na biso na emission iye mokolo mwalelo yambo ya biso na bino kokabona toyebi ete tokokenda kakuna na eteni ya régie totala nini oyo balengeli po na biso lokola video du jour tokokuta na sima ya video du jour oyo tosengi na bandeko na biso ya régie bakwa kotiela biso element oyo basilaki bokata na kokanga moko ya ba militaire français kuna eteni ya bangi na République Centrafrique tolanda video oyo tolanda extrait ya element oyo tozo mai oyo kobima sima na yango biso na bino tokokuta vous savez que notre pays est en crise pendant ces derniers temps nous avons eu un sujet c'est un sujet français qui s'appelle monsieur Guignolo Juan Remy depuis qu'il est à Bangui nous ne savons pas ce qu'il fait exactement. Toujours est-il que la police était sur ses traces. C'est ainsi que la police l'ayant suivi a demandé à ce que a informé le parquet pour qu'il y ait une perquisition. Et effectivement, vous savez que quand en état d'urgence, la police, que ce soit la gendarmerie, n'a pas besoin d'avoir un mandat de perquisition pour opérer. C'est ainsi que nous avons donné notre aval et toujours est-il que nous avons descendu avec la police à son domicile et nous avons perquisitionné son domicile et vous avez, comme vous le constatez, vous avez vu tous ces effets militaires qui se trouvent devant vous. Vous avez les tenues, vous avez les armes de guerre, vous avez les munitions de guerre, vous avez des outils informatiques, vous avez un plan de la ville de Bangui. D'après les informations que nous avons reçues, puisque pour l'instant nous sommes en train de mener des investigations, voilà les pièces à conviction que nous avons. Mais d'après les informations que nous avons reçues, ce monsieur est arrivé à Bangui depuis 2013. C'est un militaire qui est un militaire français qui serait à la retraite. Et il faisait partie du groupe de René Tho en 2013. C'était lui qui était chargé de former les Séléka au camp de Roux. Et il se dit consultant, ensuite il dit qu'il est de la presse, mais d'après tout ce que nous avons reçu chez lui, on n'a reçu que des effets militaires et nous n'avons même pas reçu, même pas un petit nagra, et y compris même des micros. Vous-même, vous avez devant vous tous les effets qu'on a pu récupérer à son domicile et nous avons demandé à l'OCRB, qui a fait cette opération, que nous tenons d'abord à les féliciter et à les saluer de leur courage, de tout ce qu'ils ont fait, mais de monter la procédure. Et nous l'avons même demandé à ce qu'il puisse appeler son avocat. Il a dit qu'il a donné déjà le nom de son avocat. Nous allons d'un moment à l'autre appeler son avocat pour venir l'assister. Et il va bénéficier de toutes les garanties
les garanties de droit que la loi accorde à un présumé criminel. Et pour l'instant, il bénéficie de la présomption d'innocence, mais voyez tous les effets de guerre que ce monsieur dispose. Le CRB va monter l'enquête rapidement en procédure de crime flagrant et le ministère public, c'est-à-dire le parquet, en avisera. Matondo mingi bandeko balandi ya vamu télévision to silibokat na kolanda. Élément oyo to lengela ki pona bino na mokolo mwalelo. Yambo to commenter élément oyo na kolika bino banso bolandi boyoki mainini oyo elobami penini oyo salemi eteni ya République Centrafrique. Tebisa ka bino vamu télévision ezali étendu ya bolamusi makanisi ya bayinda. Bosili kolanda wana ezali bongo procureur de la République. Monsieur Eric Didier Tambo. Kuna n'était ni à République Centrafrique, Basili Bonko Kanga, militaire française. Kuna n'était ni à Obangi, Basili Bonko Kanga, militaire français. Nakombo ya monsieur Kiyolo Wan Remy. Talaba outillage au Bakangeli Bango na yango. C'est là qu'on sambisa manaye à lobby au Azali Moto ya presse. Kasi botala bisale le obakangi yena yango na maboko minduki ba teni ba telephone ba bal biloko ya lolenge na lolenge kuna aya na mboka wana depuis 2013 biso banso to landi eloko asalaka eyebana kati elongo na plan na maboko ya teni wana ya bangi bandeko to fungula misu. Tofungula misu. Bango bazali ba manjoli njonjo, bazali ba dongolo misu. Bayaka na mabele na biso pona koluka kimia te. Kasi bayaka pona ba intérêt na bango, pona kotia désordre, pona koluka bitu. Tango fumo ne songenjila balobaka, o biso to linga ka bango te. Sika watala ba preuve ezali ko bima. Kasi biso to kotuna kaka na ba kondi ya mboka ete. Ya solo bitumba pe ezali ko koba tango ne sona tenia este kuna na beni. Est-ce que bato lolenge wana pe? Bayate déjà na mabeyo na biso si ba siège te et si bazana ba plan na biso te bango te mutu ba sema ka ba trouble wana eko kokoba kaka po ete ba yiba ka bomengo biso bitumbe ko ba kasi na kokoba na kacha mboka na biso ba kondito la muka ba kondito fungula miso ya kota bana na mboka na depuis 2013 ki ne lolo 2021 combien des années o ba eko découvrir nini o ici a sali nini o ici ya yibi. Na koliki azali ye mokote, soki ba kondi na biso to fungule misto landeli, bazali ebele na kati ya mokili ya bayindo na kati ya mokili ya Felika. Kasi lokola ba kontrolali mingi na kati ya pongi, twali komona bango lokola bazali ba nzambe, bango nde bali kokumbela biso développement. Mais botala, soda, militaire, alobi azali moto ya presse, mais tala bisalelo o bakangi na mwana. Tina na bango yaka kuboma, kupanza, kukabula, pwete ba yiba, bomengu. Kasi na nzela ya matea na mfumu nesongi ya nzela bala musaka tango neso makanisi na biso ya koloba ete mboka esenge kambima na biso moko. Biteni nyonso esenge suivye kukaboka tina kozala. Puna kukumba development. Batu ya boye, nandimite ke bazangi na mboka na biso Kongo. Oyo, pe bazangi lisusu na molongo ya Felika. Yangoto senge na bakonja mboka Kongo, bofongo la miso, bola muka. Bakonja Felika, bofongo la miso, bola muka. Puna kulite kontre batu ya lulenge oyo. Bangoni bazali kukumbe la biso desordre. Bangoni bazali kuluka makilae itangaka. Bangoni bazali kuluka pasi ya bayindo. Pwete bayiba kababu mengo. Nyonso oye vayi nakati mabile na biso ya Felika. Bosili kolanda. Toba kisanini, bino banso bomi yokeli, lolenge yango ezali. Kasi ezali kana tina kwa interpele li susu, makanisipo na kupesa biso, boyebi. Yango tebisa kabino, mae masto kotila kabino na kati ya vamu televizyon, ezala kase na tina ya kotangi sabino. Ya kopesa bino mateya, uwe kukumbe la bino boyebi, na kati ya bomo ina bino. Bola muka, bola muka, bola muka. Bande kubalandi ya vamu televizyon, bakonzi ya mabele ya Kongo, bakonzi ya Felika na molongo mubiba. Bola muka. Matono mingi bande kobalandia fomu television wana tuuchi kolanda mai auto tila kibino mukulu malelo lokola video di jour tika te pesa biso di subongo bososodi pe matea na tina ya kokeba isika na liko kamba
batalolenge wana bakotati totondi bino botondi baibola bopesa kabiso tango pengonga kolandaka emission na bino mokolo mwalelo soki bosepela kina biso tozongisa matondo na équipe technique mobimba ya Vom télévision na sima caméra to lekibona tata Zubila bay basungwa kibiso pona emission iye kwa koleka kitoko pe kuna etenia réalisation pe montage to lekibongo na tata Luzaya dio pyramide totondi équipe technique mobimba ya Vom télévision Botondi peto pesi banso bamboti to bosani te kopesa lisu mbote epa ya nengwa basango bola bisika bozali ya to pesi bino bambote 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 ya mingi balandi ya Vom télévision banso kimia mfumu kimbangu kimia tatamo keli kimia mfumu ni songi andila eko kalisu kokoba koyingelo kati ya mabota na biso pona biso na bino tukutani na mikolo mizali kuya kandu elamu na kuma mfumu kimbangu Tamo kile kelama, esali mami buhe bele, ole.